Mbote bandeko ba bolingo, lelo sasa ye mpe naye koyebisa bino likambo oyo ezosala mpasi. Likambo oyo ezosala mpasi ezali likambo oyo bazotumbola biso, me biso toboyi na biso, me bango bazotumbola biso. Banani bakolabo? Banani bantu oyo bino bobengisaka bango na poto, bofutelaka bango batike soit disant ke mwana kolo lopango atravers na aner, bakomi kobalanse biso aye na tala badossier mwa mbala na ye nango bapesa ye tala badossier mwana mbala wana aya nango oyo bino bobengaka mutu ya, ya okolo lopango. Naza mama natelemelaka ye deja. Bamama Magali balobi, bamama Sylvie balobi, bamama Igeti balobi, aza moto ya aner, aza moto ya aner, mwana kolo lopango na bino azobalanse biso e bametre babimi na makambo oyo baluki primature bazwi te. Nani atindaki bango bakende dialogue? Bakomi kolukela biso baproblème, bakomi kolukela biso baproblème. Bafundi, bafundi eh, Thierry le commando, balobi ti aza muzombo. Thierry le commando, ngai nayebi ye na Suisse. Thierry le commando nayebi ye na Suisse, tovandaki na ye na Suisse. Babenganaki baangolais ba na Suisse, babenganaki bazaïrois, mais bazaïrois nyonso babimaki, bangolais bazongaki. Ezalaki na 1989, tobimi na 1992. Nayebi Thierry le commando, azali moko ya mobundeli ya solo, tellement azoloba vérité. Ale bakomi kotelemela ye kaka juste mpo bakwesa ye, mais eza mpasi. C'est un vrai combattant. Nazolela parce que eza mpasi. Mwana ekolo Congo oyo nyonso bazwa liboso na biso, tala mutu na bino ye, tala na badossier, babanda kofundafunda biso. Nga kutu mpa na biso naa na nga orpheline, mama akufa na ye o, papa akufa na ye, biso toza na biso awa, toteka na biso mpe ndako yango etali bino. Banani bazobundisa biso? Bandeko na biso oyo na ntango oyo na sasa ipi na Kasai bazoboma bato, bato wana sikoyo na ntango oyo introduction tolobelaki bino ke bazoluka, bazali koluka referendum. Kabila avanda aumela, Kabila azoboma biso etali bango te, Kabila azoyiba biso etali bango te, Kabila azokatanga mwasi mabele etali bango te, Kabila azosala bagénocide etali bango te. Bango problème na bango kaka bazwa prémature. Ezosala mpasi, ezoswa. Bakomi kofunda biso, bafundi Thierry le commando. Mama Magali alobi e, mama Sylvie oyo mwasi oyo totambolaka na ye, mama Sylvie oyo alobi oyo babetaki ye, ye nde babukaki loboko, ye nde babukaki loboko. En tout cas merci, merci na mosala bozopesa biso, merci na batisekedisi na mosala bozopesa biso ya pasi ya makasi. Pourquoi bino boye na biso? Fally akobeta te. Makambo ya Fally, baedunga baza na kati. Makambo ya Fally, ndenge bazomona wana, ministre na bango ya sport wana aza na kati. Toboyi distraction, tolobi ete miziki ekobetama te. Maître oyo azoleka na tia tumba, nazolobela bino, toza na kanda mabe, toza na kanda ya mabe. Maître azoleka, maître so ekosopa yo wana, aza moto ya liboma. Malheur à celui qui sème les zizaniers, malheur à celui qui fait travailler son prochain en vain, malheur à celui qui tue son prochain juste pour le pouvoir. UDPS ebomisi boni. Tozalaki na réunion ya bapariko na ba toutes les membres, membre ya ba unique ezalaki. Je suis parti ya membre ya unique avec George Alula. Tomonaki mpe ba UDPS mosusu, baparti ezalaki, mais pas biologique, parce que biologique etongami parti ya UDPS. En fait, je vais expliquer bien, hein? Etongami likolo na zelo, soki mopepe ye ezolokota bango. Parti ya bakuluna, soki obundelaka mutu, malheur à toi. Toi, bamaître wa lokuta, tokobomana mpe tokobanga te. Le 22 tokozala mpe na Paris. Vive Apariko, vive unique, vive mama Magali, vive bamama Sylvie, vive Mayaka Punza, vive bamaître nyonso na maître na biso oyo aye. kotiela biso maboko e vive lisusu bato ya parti oyo ya ne mwana nsemi. Ndeko mwana ekolo Kongo, soki oyebi esika wana prisonnier moko abimaki abombami, kofunda ye te. Le commando ba touche parce que azopesa message makasi na basoda, aza mpena kodo fe na biso wana, aza mpenza kodo ya lokuta te, ya kodo mpenza. Basoda bobotola bango minduki, basoda boyeba te pays eza na occupation. Olinga olinga te okotelema, olinga olinga te okotelema. Wana eza slogan vie na biso. Ngwanda mutu alobeli peuple congolais ezosoa ezosuwa, ezosala mpasi. Toloba toloba te, bino banani yango? Toloba toloba te, bino banani yango? Bakomofunda biso na bandako na biso. Bino banani yango? Baloba loba te, baokanga bafamille na biso. Toloba toloba te, toloba toloba te, to bino banani yango? Bino bametre bobeta banani yango alakata poto? Bino bametre bosala banani yango? Kaka jakuli bondance bilobela. Eh, kananga ye baye te, batiaka kaka makelele na bafacebook. Biso tobimaka na nzela, toboyaki kosangana na bino parce que bino moto bobengaki deja bato bozalaki na bango, baza bato babetaka bato, basimbaka bato na nzoto, epuis la plupart oza bakolabo. Ntango nyonso tozotelema, tozolinga toavanse, tokoma olinga olinga te, mwana Kongo telema, bakotelemisa biso ebembe, bali babanda si makambo ebembe. Tokobomana na bino, tokobanga bino te. Tokendaki mpe radio wana na nko elekaki mpe. Merci lisusu na bandeko ya Pariko. Merci mama na ngai Get, merci mama na ngai Magali ozalaki, merci mama na ngai Sylvie ozalaki. Oh, eloko nini yango bino bomoni bato bayaka kuna na kombe kosala kindumba? Ngai kaka kombanga na mobali te, mais naza gentil, naza mama Congo na mutu, naza gentil. Mais celui qui est méchant avec moi, je serai aussi très méchante parce que je suis lion. C'est le lion qui devant. Je suis le lion du Congo, la lionne. Maman Magali aza lionne, mama Silika aza lionne, mama Igeta aza lionne, Mayaka Punza aza lionne, Esther Net aza lionne, Pati Label aza lionne, Maître Chino Will azali mpe lionne, Francisco Bolingo azali mpe lionne. Merci lisusu na bandeko na biso ya Parco nde batelemisaki biso le 19 décembre. Omoni nde tozalaki na babeki, ngai nabukanaki ye ezalaki masa sulva papla bango na balaka bamesana kosala makambo na bino ya miyibi, bokomisi yango pacifique na biso bukanaki. Bino boliaki mbongo, bokanisaki primate makolo, makila ya baarma tungulu ezoloba, makila batibe ezoloba, makila pakata sangata maluku ezoloba. Bokosala eloko te. Makila bato ya Kasai ezoloba. Bino moko bandeko na biso bakasai boteki Kasai, bino moko boteki makila bandeko na bino mpona pouvoir. Bokozwa eloko te. Mokungu tata ya mwana ya mpenga longo inketa. Eh, merci lisusu bandeko ba bolingo, mwa bolimbisi parce que trop c'est trop. Le 22 na Paris tokotelema mpe tokoya bien bien. Balikola Kongo bobima, na bengi bino bana mboka nyonso parce que soki totiki kaka prise oyo eyamaka trop, tobebaka na bango bazoba tia.